place nyonso zolanda biso. Mungu akubariki mahali kote ambako natufata. Bolingo na Nzambe ezala likolo na yo. Upendo wa Mungu iwe juu yako. Toza telema na semaine ya ba prière makasi. Tuko kwa juma ya maombi makali. Tika Nzambe na lula asalela yo bolamu. Na achilia Mungu wa mbinguni akutendee wema. Et bien aimé dans le Seigneur. Na mpendo katika Bwana. Tozalaki koloba likolo ya baini, les ennemis. Tulikuwa tunaongea kuhusu maadui. Mais les ennemis spirituels. Lakini maadui wa kiroho. Baoyo babundisaka yo spirituellement. Penye banakupiganishaka kiroho. Mais bien aimé dans le Seigneur. Lakini mpendo katika Bwana. Ennemi ayo zo bundisa yo. Adui ambaye iko na kupiganisha spirituellement, s'il vous plaît. Kiroho tafadhali. Azana ba instrument. Iko na vyombo. Oyo a façonné dans le monde invisible. Ambavyo anavitengeneza katika ulimwengu isionekana. Pona kosala yo mabe. Kwa ajili ya kukutendea mabaya. Et bien aimé, soko zana révélation te likolo ya bibundeli ya munguna. Na mpendwa, kama hauna ufunuo kuhusu silaha za adui. Bien aimé dans le Seigneur. Pendwa katika Bwana. Quel que soit makasi na yo. Haijalishi nguvu zako. Okoza la surpris. Unaweza shituka. Parce que chaque jour ennemi azo développer bibundeli pona kukoisa yo. Maana kila siku adui kwa tengeneza silaha ili kukuangusha. Eyope mwana na bitumba. Na waye mwana wa vita. Eloko nazo senga na yo, il faut chaque jour avoir des révélations pour que on maintenir place Nzambe atia yo. Na kuomba kila siku uwe na ufunuo ili upate kushikilia la kudhibiti pale ambako Mungu amekuweka. Avant lobi na lobaki likolo ya bilamba. Na jana niliongelea kuhusu mavazi. Lelo na lingena loba instrument ya mibale oye l'ennemi a utilizaka pour vous combattre. Leo nataka niongelee silaha ya pili ambayo shetani anatumikisha ili kupiganisha maisha yako. Bibundeli ya satana. Na silaha za shetani. Ubia ya bandoki. Wala ya wachawi. Ubia ya bokiltiste. Wala ya wasuda. Et bien aimé dans le Seigneur. Na mpendo katika Bwana. Parfois mutu ako négligé yango. Mara ingine mtu anaweza zipuuzi. Okay, yangonde munguna azo kutilize pona kukombattre yo. Japo hiyo ndio adui anatumikisha ili kukupiganisha. Elelo na lingina loba likolo ya argent maléfique. Leo nataka niongelee kuhusu pesa chafu. Bien aimé, argent maléfique existe. Pendwa, pesa chafu ziko. Mbongo ya mulili. Pesa za ulimwengu wa giza. Mais eza mbongo. Lakini ni pesa. Mais mbongo moko mystique. Lakini pesa moja za ulimwengu wa giza existe. Ziko. Et les sorciers. Na wachawi. Les occultistes. Wasuda. Ba utiliza kango pona ko détruire bana na Nzambe. Anasitumikisha ili kuharibu wana wa Mungu. Mutu nyonso sana besoin mbongo. Kila mtu kuna lazima franga. Batu basala kamsala pona koluka mbongo. Batu banatumika kichwa kutafuta. Batu bazoma tabazo kita pona koluka mbongo. Batu banapanda banashuka kichwa kutafuta pesa. E Bible zolo ba mutu akolia na motoki na ye. Na Biblia sema mtu atakula kwa jasho lake. Mbongo soko zana mbongo kosomba ya kolia. Pesa kama uko nazo utauza chakula. Soko zana mbongo kufuta loyer. Kama uko na pesa utalipa nyumba. Soko zana mbongo kosala nyonso yo lingi. Kama uko na franga utafanya vyote vyonataka. Answa mbongo eza mabete. Kwa kweli franga haziko mubaya. Me batu ya mulili. Lakini watu wa giza. Te bakoki ko utiliser mbongo pona ko détruire batu mususu. Joba nesa tumikisha franga ili kuharibu watu wengine. Et bien aimé dans le Seigneur. Na mpendo katika Bwana. Mbongo eza malamu. Pesa ni sizuri. Na lobite mbongo eza mabe. Siseme kama pesa ni za mbaya. Mais soki mbongo eza na maboko ya mutu na Nzambe. Lakini kama franga ziko mu mikono wa mtu wa Mungu. Eza na maboko ya un chrétien. Ziko mu mikono wa Mkristo. Mbongo ane eza bule. Zile pesa ziko takatifu. Ebuli sami. Zinatakaswa. Mais soki eza na mbongo eza na maboko ya mutu mabe. Lakini kama ziko mu mikono wa mtu mubaya. Bien aimé dans le Seigneur. Pendwa katika Bwana. Mbongo ana ekoki kozala porteur ya onction ya mabe. Zile pesa zinaweza kuwa zinabeba upako ya mubaya. Ya mibale c'est l'origine. Cha pili ni kwa zinatokea. Mbongo ana euti wapi? Zile pesa zinatoka wapi? Mbongo mususu bien aimé ezouta na mutoki ya mutu. Franga zingine pendo zinatokea kujasho ya Mungu. Oyo Bible zolo ba mutu akolia na mutoki na ye. Ambao Biblia inasema mtu atakula kwa jasho lake. Nzambe azopambola mwana mutu. Mungu anabariki mwanadamu. Nzambe azofongola ba porte. Mungu anafungua milango. Apamboli yo. Anakubariki. Apesi yo mbongo. Anakupa pesa. Mbongo ane ute pa Nzambe. Ile
pesa inatoka kwa okomona mutu aboye utaona mtu wa soki hivi ayebi nzambe mwenye anajua Mungu azobimisa 1/10 anatosha moja ya kumi, azobimisa action de grâce anatosha tena na mbongo wana shukrani. eza bule Ile franga ziko safi mbongo takatifu, wana eza bien zile pesa ziko mais zizuri, bien aimé dans le Seigneur lakini mpendo katika Bwana, kokanisa te ndenge yo nzambe apesaka yo usiwazie kisi wewe Mungu anakupatia. te bato nyonso bazwaka mbongo bongo Jo watu wote wanapata franga vile, bamosusu bazozwa mbongo na nzela ya molili wengine wanapata pesa kwa njia ya giza, bamosusu bazozwa mbongo na nzela ya bamagie wengine wanapata pesa kwa njia ya uchawi, bamosusu bakota loge wengine waliingia munyumba ya kichawi basala bapacte wakafanya maagano, basala baalliance na molili wakafanya mapatano na giza. yaya place mbongo ezouta ozoyeba te Pendo kwenye pesa ziko zinatoka haujui, esoki mbongo wana euti na nzela ya molili na kama ile franga inatoka munjia ya giza, nde tozobenga yango mbongo maléfique. jo tunasita pesa za giza. L'argent maléfique existe. Pesa za giza ziko, Mbongo oyo nguma nde azosanza. pesa ambazo nyoka juko na tapika, Mbongo oyo ezobima na basimetiere. pesa zinatoka kumakaburi. Mbongo oyo papa oyo aza na cercueil na ndako. Hizi pesa huyu mama kwa na sanduku munyumba, Mama oyo aza na cercueil. huyu mama kwa chenesa, Après incantation kisha matambiko, na tongo azokuta ba billet de banque. asubuhi anakutana noti za benki. Bien aimé mbongo ezaka na baorigine ebele. Penda pesa zinakwenda kwa zinatokea, ekozala moto azotravaye inaweza kuwa mtu anatumika, azosala musala anafanya kazi, okanisi musala na nde ezopesa mbongo unazia ile kazi njuko na mpa oyo pesa, eza musala wana te kumbe haiko ile kazi, aza na sekre moko ya molili iko na siri moya ya giza, oyo ezobimisela mbongo wana ameko na mtoshesi ile franga. argent sale Pesa zichafu eza mbongo maléfique ni pesa za giza, eza mbongo ya mabe ni pesa za mubaya. metela bambongo aboye Sasa pesa za hivi bandoki batilizaka yango bacha banatumikisha lokola bapiège kama mitego, lokola bainstrument kama vyombo ya kodétruire bainnocent vya kuharibu wahanga, ya kodétruire bato bazangi révélation vya kuharibu watu ambao hawana ufunuo, bato bazangi inspiration. watu ambao wanakosa uvuvio. Bien aimé dans le Seigneur, Pendo katika Bwana, mbongo nyonso ezalaka kolia te, haiko franga zote njo za kukula, mbongo nyonso ezalaka ya kosimba te, haiko franga zote njo za mbongo kukusa, nyonso ezalaka ya koutilize te, haiko franga zote njo za kutumikisha, mbongo nyonso ezalaka kosangisa na mbongo na yo te, haiko franga zote njo za kuchanga musako. mbongo ya mabe Franga za mubaya ekodétruire vie na yo, zinaweza haribu maisha yako, ekodétruire carrière na yo, zinaweza haribu kazi yako, ekoki koassombrir ton étoile inaweza kufunika nyota ya yako commerce ya biashara ya musala, ya kazi, ekoki kotufe ta grâce, inaweza sima neema yako, ekobuka église na yo, inaweza vunja kanisa yako, ekokausa église, inaweza kausha mbongo ya kanisa. mabe Franga za mubaya déposer sur l'autel. anasweka Et kumasabau, si tu n'as pas la na révélation, kama una ça ufunuo peut te détruire. zinaweza kukuharibu. Bien aimé dans le Seigneur. Pendo katika Moko Bwana, koloba papa yozo te mbongo zana besoin mbongo te. wai kwa sababu unahubiri juu ya franga, Mais hauna ton lazima solo ba franga. offrande. Unasema Mais sadaka, offrande za nini? lakini sadaka Bayaka sasa na mbongo, bayaka na biloko. si wanakiaka na franga baleta Même kabisa, bato bayaka na offrande. hata be banaleta masadaka. Eza na offrande zambe aboyaka. Kuko sadaka se Mungu anakatalaka. Zambe aboya ya Kain. Mungu alikatala ya Kaini, Alinga ya Abel. akapenda ya Abel. Dans la Bible, Soma il y a Biblia, des offrandes que Nzambe a rejetaka. pana sadaka se Mungu Eza na anakatalaka. mbongo wa mabe ya ya. Kuko franga za mubaya mbele, Kozala te bilialia. usikuwa kukula kula. Mbongo mususu eza na ndobo. Franga zingine ziko na ndoano, Mbongo mususu eza na poison maléfique. franga zingine ziko na sumu ya kimashetani, Mbongo mususu eko arrêter vie na yo. franga zingine zinaweza maliza maisha Olie yako. yango omielie. Unazikula, unachikula, Omikabi mbeka. unajitoa sadaka. Mbongo wana nde basombi yo. Ile franga ndio bamekuuza Nde na basombi libota na ndio yo. bameuza chama lako, Okotisi yango na ndako. unazingiza munyumba, Bana balie. batoto banakula, Oteki mabala. unahusisha Oteki mandoa, bomo ya bana na yo. unahusisha maisha Bien ya aimé dans watoto. le Seigneur. Pendo katika Bwana. Nalingi nalobela likolo ya mbongo Nataka maléfique. niongelea kuhusu pesa za kimashetani. Argent maléfique existe. Pesa za kimashetani ziko, Mais bakomite eza maléfique. lakini hawaandiki kama ni Mais sahihi, spirituellement, lakini kiroho esike uteli. kwenye zinatokea. Bien aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana, Eza na bambongo mususu. kuko franga zingine Yaya, euti na loge. pendo zinatoka munyumba kichao, Euti na loge. zinatoka munyumba kichao, Eye na mokili. zinakia mudunia Na bite précise. kwa shabaha kamili. Mbongo mususu ata olokotaka na balabala. Franga zingine tona silogota mbala, Yaya ekwai mutu te. pendo asikuanguka mutu, Mutu aboki yango exprès. mutu alisitupa kwa kusudi, Pour que oya kolokota. kusudi mwata silogota, Yaya, Pendo. abaluka mbeka. ageuke sadaka, Abaluka mbeka. ageuke sadaka.
botutu ekanga ye. mikoshi mubane. Bien-aimé dans le Seigneur. Pendwa katika Bwana. Na kanisa eza na papa moko. Na kumbuka kulikuwa baba moja. Azotuna. Iko na uliza. Azalaki na bosse na ye. Alikuwa na bosi wake. E bosse na ye bazala magasin munene. Na bosi wake wako na duka kubwa. Maintenant bosse na ye nde afandaka na kesi. Sasa bosi wake ndio anikalaka kukesi. Ye nde atekaka. Yeye ndio anahusisha. E soki ateki. Na kama anahusisha. Aye. Anakuja. Bapesi bosse mbongo. Anapatia bosi pesa. Ya servir marchandise. Yeye anapana biashara. Bosse nde akomaka facture. Bosi ndio anaandikaka facture. Bosse nde azwaka mbongo. Bosi ndio anakamata. Ye aza kaka ya koservir. Yeye tu ni wa kupana. Aremarke eloko moko. Akatambua kitu moja. Premier client nyonso. Kila mteja wa kwanza yeyote. Soki aye kosomba eloko. Kama anakia use kitu. Patron asimbaka mbongo te. Bosi aguse zile. Azoyebisa simba mbongo wana. Anambia kamata zile. Ayebisi ebatela yango. Anambia sichungu. Okopesa nga après marché. Utanipatia zokisha kazi. Elingi koloba tangu baklotire. Nataka kusema saba tamaliza. Batangi mbongo nyonso. Banesabia franka Nde asengi eyelanga mbongo wana. Jana mwambia nipe zile franka. Mikolo nyonso bongo. Lakini siku zote vile. Me garçon ya mituni. Ukiana kajuliza. Pourquoi patron? Kwa nini bosi? Client ya liboso azwaka mbongo te. Mteja wa kwanza aguse franka. Il faut pesa ngai. Inaomba nipatie. Et puis na fin ya journée. Na kisha kwa mwisho wa Nde azo récupérer mbongo. Jana kamate le franka. Patron yo c'est un homme spirituel. Lakini huyu bosi ni mtu wa kiroho. Patron yo mutu ya milimo. Huyu bosi ni mtu wa maroho. Mutu ya milimo. Mtu wa maroho. Et un jour, serviteur alati courage. Mtu wa kazi akajipatia. Atini boss, pourquoi uzwaka mbongo mutu aliboso te? Akamuliza bosi, twende ukamatake franga mtu. Pourquoi ngane na zozo wa mbongo mutu liboso? Kwani mimi nakamata na bateri yango na poche. Nasweka Et s'il s'agit de dépenses à journée. Na kama ni kufanya gharama ya siku. Na sala kango na mbongo wana. Naifanya kama siku. Asimba kana kese te. Kendo sombe la biso mai. Kendo sala boy. Asala lié rapport. Et ce jour-là, boss azo pesa ye révélation ya kokamo. Boss akamba ufunuo ya kushangaa. Boss ayebisi ye boy. Boss akamwambia. Na boy akakosimba mbongo wana. Na katala kugusa zile. Parce que bato mabe bazali. Maana batu babaya beko. Bakoya kosombela nga eloko ya liboso. Anaweza kwa kunusha kitu kya kwanza. Pour que ba bloquer ngai. Kusudi banifunge. Yango tangu bazoya. Ndio maana wakati ba. Soke za mbongo mabe. Kama ni franga shamba. Combien yondo simba? Heri wajo siku. Parce que yo za mokolo boutique te. Ana wewe hauko mwenye duka. Bien aimé dans le Seigneur. Osomona un païen. Ulana mpagani. Un occultiste. Musuda. Maintenant à maîtriser le monde des esprits. Lakini sana leo ulimwengu wa roho. À comprendre que malgré azandoki. Ijapokuwa iko mchawi. Bondoki pesa na bechelon. Uchawi pia iko na ngazi. Doki ya koleka ya koya. Uchawi kumupita na mbongo ya mabe. Na franga za mubaya. Asombi eloko ya liboso. Anauza kitu kia kwanza. Et tant que asimbi mbongo wana. Aza bloqué. Maintenant son stratégie. Il faut muto musala nde asimba. Soki bako bloqué. Ba bloqué muto musala. Mais yazala libre. L'argent maléfique existe. Mbongo traité. Eza na mbongo ezouta na etumbelo ya satana. Mbongo yo babineli yango basaleli yango ba incantation. Mbongo yo basaleli yango bisala sala. Je me souviens un frère. Azui licence. Basali fête pana bango. Mwana muke. Moins de 25 ans. Azui licence na ye. Mutu ya liboso kozwa licence. Famille sepeli. Basali fête. Papa na lobi wow. Oya za échantillon. Mon fils à moins de 25 ans. Asa licencié. Basali fête. Ba invité batu nyonso famille. Yo kanisi batu nyonso invité. Nde baye ko participer ko na esengo na yo. Parmi ba invité yo invitaka. Okoki combien invité le liwa. Bien aimé dans le Seigneur. Yango vina yo. Ya tikala na yo na nzambe. Kangama na Yesu. Batu baseka yo. Batu balopa. Kotika nzambe te. Mitema ya batu yebite. Waboya invité. Batoya kanisa ki. Baya. Basepele longo. Mwana silisi class. Yaya baye. Balie. Bameli. Basepeli. Ekomitango kobina. Mwana telemi. Na latina to
toge anavala na toge alati azana diplome iko na cheti chake aleki na piste anapita kuwanja bazoya na bakado anakana masawati yaya tata mwasi andoke aye shangazo mchawa kakui na bie ya $100 na noti ya dola 100 abando pangusa mwana na elongi asa pangusa batu mtoto wo msuri abimisi sa mususu Atosha azopangusa na elongi Anapangusa wo musuri. abimisi soki 1000 atosha karibu 1000 azopangusa na elongi Iko na pangusa ezokweya tu kusura, bazolokota Alokota. tata mwasi motema malamu shangazo wa roho yaya mzuri. eloko mosusu okokanisa eza motema malamu mpendo kinyume sasa ni roho mzuri okanisa un bienfaiteur unasani mtu wa roho ok mzuri un criminel dans le monde kumbe spirituel ni muuaji katika aza mtu wa roho. zoba te haiko mjinga ayebi eloko azosala Anajua bien le kuna monde pale. spirituel Ulimwengu wa eza kiroho. monde ya baintere Ni ulimwengu meme wa faida. nzambe apesaka eloko apamba te hata Mungu apaneke abure bible ezoloba voici comment Dieu aimait tant le monde Biblia inasema ona jinsi Mungu alipenda qu'il a ulimwengu donné à son fils unique alitoa mwanao wa pekee apesa ye pamba alimpana bure afin que quiconque ili kwamba yeyote lelo atakaye- apesaka mwana moko Leo alipana mtoto mmoja aganye bakongole ameshafaidika jean mari nazote ya yesu kristu a cause ya ofrande ya nzambe sababu ya sadaka ya Mungu. apesa moko Alipana arekipera bamillion alishapata dans le mamilioni. monde spirituel eloko ya pamba eza te Kaburi ya kikuwake meme salio tozoloba eza ya pamba hata wokovu tunasema ya bure bien aimé ya pamba eza te Ya bure dans haikuwa chaque te. chose Mukila il kitu y a un prix à payer uko bei ya kulipa et bien aimé dans le Seigneur dans le monde spirituel katika ulimwengu wa roho dans le monde des esprits katika ulimwengu wa maroho bapesaka eloko ya pamba te anapanake kaburi azopesa yebi intere na ye anapana najua faida yaya fete esili pendo karamu batu kashi. wow Asema tata mwasi shangazi babie ya banke manoti za ati yango na elongi Atia kusura. asopi ya sansa anamwanga fete esili karamu bato inaishi bakei Batu bakari. nani akoyeba nani atajua mikolo eleki siku zikapita tata mwasi wana akufi na ye shangazi akajikufa parce que azalaki deja na ba 60 quelque ana kwesi kwa miaka 60 na maintenant mobali oyo sasa huyu mwana mwana oyo azwa licence huyu mtoto mwalipata une année Mwaka- 2 ans mwaka 5 ans miaka 7 ans miaka saba. mosala ye molongo eza kazi te ya maana hakuna soki baengage 3 mois babengani ye soki baengage 2 mois babengani ye te mwana azodeside so mtoto anaamuka koluka elongi na nzambe utafuta uso wa Mungu. etango Na azosambela wakati kwa alobi naomba. depuis nazwa classe Asa tokeni nga mpaka mwana masomo. liboso Mie mtoto ya wa fami kwanza. na biso Bajamaa yetu. kodistingue Kumaliza mosala masomo. mosala te Kazi ya maana. papa alingi akufa Baba ataka eloko kufa. ya malonga na pesa ye Kitu cha maana te ni shamu asala kusoma. nyonso na tanga Alifanya vyote mwana oyo abandi kosambela huyu mtoto akaanza omba. etango azoluka Na nzambe wakati kwa atafuta te Mungu. azozwa siko revelation So anapata sasa ufunuo. azomimona na ndoto Iko achiona mundoto. na fete wana Na ile karamu. azomona babie wana Anuna zile ntango noti. bazopangusa Wakati uko na pangusa. ezokweye baluki bapapie Zinaanguka na geuka alobi makaratasi. qu'est-ce qui se passe Sasa nini inafanyika? asituki Anashituka. alobi nasali mauvais rêve Asa nimelota asambele mabaya. lisusu Akaomba après tena. 2 semaines Kisha chuma mbili. azozwa le meme ndoto Anapata ile ndoto. azomona le meme tata mwasi Anaona ule shangazi. azotie babie ya banke Anamweka kama noti. ntango za benki. ezokwea Sasa zinaanguka. ebaluki bapapie Zimegeuka makaratasi. akekoyisa papa na ye Aenda baba. esi papa Cheba. naloti ndoto mabe Nimelota ndoto mabaya. nazomona na fete na nga wana ya kala Niko na mukarama mwili ya samani. me tata mwasi oyo akufa Lakini shangazi mwalimu. nazomona mbongo aza kotia ngai Niko na franga alikuwa na ezokwea Siko zinaanguka. me ezobaluka bapapie Lakini nageuka papa makaratasi. na ye ayebisi ye Baba geuka na makaratasi. fami na biso Mchama ndenge ye. tokola Kisu likomba. tobangaka yaya Tunaogopaka huyu. parce que yaya depuis kala Ana mkubwa basisipetaka na misala mabe Anamshekeka tomoni tomesanaka ye te me na kamwa mokolo wana lakini lishangala ile siku bolingo oyo asala wana upendo alifanya ti lelo nazomipose mpaka leo najiuliza ezalaki motema ya nzambe ilikuwa roho wa Mungu ubi alingaki adetruire nga au mwana alitaka niharibishie te mtoto. mwana azoprendre conscience Mtoto anasamilika. ya koluka nzambe Kutafuta Mungu. bien aimé Pendo. l'argent maléfique existe Pesa za giza ziko. elingi koloba mbongo azopakola jeune garçon Inataka kusema hizi franga iko na mpagani mbongo kila. euti na loge Franga zinatoka muuchawi. ekozala mbongo oyo nguma nde asanzaki Inaweza kuwa pesa ni nyoka jua litapika. ekozala mbongo oyo ebimi na maison occulte Inaweza kuwa ni pesa imetoka kwa bazopangusa ye Pana mpangusa. spirituellement Kiroho. parce que bayebi il est écrit Pana chwe meandikwa. moto akolia na motoki ya Moto atakula. na motoki na ye Kucha maintenant sholaki. bazobanda koavance Sasa bananza wana vile. ntango azobeta
beta kelelo peut-être na kati ya zoloba ata sur licence oyo $100 komona kango te yo ozaka ba papier na ba papier et yaya aye ko remarquer sa vie et bandi ko soit direction mususu argent maléfique existe bongo ya mabe ezali bongo nyonso somona bana batu nango eza ya bato euti na misala mususu euti na mutoki na bango mususu euti na ténèbre mususu euti na mulili peut-être oza na yo ignorant okolo bapasteur ezoteya nini ntango toza bana mike bamagicien bazala koexiste e bakopenga bato omoni magicien azwi papier angusi yango epuis amonisi bino eza papier epuis angusi yango abaluka boy ebaluki bien de banque yokanisi ebaluki bien de banque eza faux billet eza faux billet te e akopesa yango mutu alobi kende osomba eloko mpe ake asomba eloko aye bato bagangi me abimisi numero numero na ye ya magie réfléchir muke mbongo na euti wapi un magicien c'est un homme des esprits azosala na baesprit méchant et ntango azobeta numero na ye wana il commande à ses esprits bake koyiba mbongo baye nango et barécupérer papier wana dans le monde des esprits sans que yo mona et pour moni bien de banque eza faute eza vrai bien aimé dans le Seigneur peut-être ozo comprendre na yo te tokenda na Yesu Kristo Yesu Kristo aza nzambe baye kosenga ye impo na bongo na poche aza na mbongo te mais Bible ezoloba nini Jésus ayebisi Pierre zuwa ndobo kenda na mai peshe mbisi ntango ozoloba ayebisi ete kende oteka mbisi koteke kozala retard bato leta bakoyosi bakangi biso fongola libumu na yango bimisa mbongo na kati etunanga mbongo wana euti wapi c'est le monde des esprits et bien aimé dans le Seigneur eza na mbongo mystique oyo ezobima na libumu wa mutu oyo mutu azosanza ezoko wangani oyo ebima na libumu wa mbisi eske koza banke na se na mai yaya le monde spirituel soko maîtrise yango te yaya bakoki kosakana na yo bongo ya mabe existe bien aimé dans le Seigneur bakoya na mbongo wana bapesi yo etango osimbi yango osangisi yango na kapitale na yo oremarke deja misala na yo ebandi kokita misala na yo ebandi kobouge eyo moko ozomituna mais pourquoi nazo maîtrise te yaya mbongo ya mabe existe bakoki kopesa yo yango osangisi na mbongo na yo okomi victime ya mbongo kobunga yo moko okangi 10,000 otangi yango obombi yango bien oye kotanga na tongo etikali 9,700 yaya epele ya baphénomène ya boye eza argent maléfique nazosambela place ozola na ngai mbongo nyonso ya mulili oyo batindelkelaki yo oyo bapesa yo l'objectif ya kobloke yo lelo ekopela moto e nazosambela que le Saint-Esprit apesa yo esprit ya discernement bongo nyonso ya mabe oyo ekokwea na maboko na yo motema na yo ebeta molimo mosantu arevele yo ke bongo oyo okosimba yango te eza interdit eza mbongo ya mbindo bongo aboye rejete yango okolia yango te okosangisa na yango te bien aimé dans le Seigneur est-ce que bato nyonso nde tokosangisa na bango affaire
eske mbongo batu nyonso nde tokolia eza na mbongo baliaka te eza na mbongo basangisaka te eza na mbongo oyo basimbaka te tanga bible rapidement tosambela Juge chapitre 9 premier verset jusqu'à 5 rapidement nous lisons au nom de Jésus. Abimelech fils de Jérubal s'est rendu à Sichem. Jérubal nde Gédéon Yerubal njo Gideon mobuki etumbelu muvunja masapao. Abimeleki fils de Jérubal mwana wa Yerubal mwana ya mobuki bitumbelu mtoto wa muvunja madapao. Metena mwana oyo Sasa huyu mtoto azalaki mwana ndumba alikuwa mtoto wa kahaba, abota ye na concubine alimusalaka na habara, abota ye libanda alimusala nchi ya ndoa. avancé Tunaendelea. Avancé. S'est rendu à Sichem vers les frères de sa mère. Et voici comment il leur parla. Ainsi qu'à toute la famille de la maison du père de sa mère. Dites, je vous prie, aux oreilles de tous les habitants de Sichem, vaut-il mieux pour vous que 70 hommes, tous fils de Jérubal, dominent sur vous, ou qu'un seul homme domine sur vous? Kandoki oyo, cet enfant il est sorcier. Bien aimé dans le Seigneur, pourquoi na lobi? Parce que mon thème ya mutu demonisaka oyo azali. Abimeleki mwana ya Jérubal, cela veut dire mwana ya Gédéon. Gédéon azalaki na bana ebele. Gideon alikuwa na watoto bamingi. Mais oyo abota ye na mwasi mususu. Lakini alimusala kubibi mwingine. Banoko na ye bandoki. Bayomba yake balozi. Eza libabe. Ni mukoshi. Kokenda kobota na mwana ya ndoki. Wende kusala na mtoto wa mchao. Obebisi libota na yo. Unaharibisha jamaa yako. Obebisi libota na yo. Unaharibisha mwana ya ndoki. Mtoto mulozi. Na kanisi mama na epe azaki ndoki. Na wasema mamake na alikuwa kama mchao. Akeye papa noko na ye ya ndoki. Akaende bayomba yake bachao. Na ko démontrer yo pourquoi bazalaki bandoki. Nitakuonyesha kwa nini walikuwa bachao. Après kokenda ya Jérubal. Kisha kwenda Yerubal. Ayebisi banoko na ye. Kambia bayomba yake. Est-ce que boza prêt? Je muko tayari. Ya kozala dominer. Kutawaliwa. Kokonsama. Kutawaliwa. Na libot na bandeko nanga nyonso. Na bandugu yangu yote. Ubie nanga moko. Ao na mimi mwenyewe. Mwana ya ser na bino. Mtoto wa dada yenu. Avancez. Et souvenez-vous que je suis votre os et votre chair. Les frères de sa mère répétèrent pour lui toutes ces paroles aux oreilles de tous les habitants de Sichem. Et leur cœur inclina en faveur d'Abimelech, car ils se disaient, c'est notre frère. Ils lui donnèrent 70 cycles d'argent qu'ils enlevèrent de la maison de Baal-Bérite. Ils lui donnèrent 70 cycles d'argent qu'ils enlevèrent de la maison de Baal-Bérite. Baal-Bérite. Ils lui donnèrent 70 cycles d'argent qu'ils enlevèrent de la maison de Baal-Bérite. Baal-Bérite, c'est une divination. Baal-Bérite ni umungu. Asa une idole. Ni kisimu. Bazui mbongo. Bakamata franga. Pour qu'on comprendre bien. Kusudi ala mzuri. Bakeko zule mbongo 70 cycles d'argent. Bakenda kumutosha franga 70. Na temple ya tolo bana maison occulte. Munyumba ya uchawi. Na temple ya Baal. Mwekalu ya Baali. Nazo mituna. Niko achulisha. Nazo tuna yo. Niko nakuulisha. Pourquoi bakenda ki bazole ke mbongo bapesa ke mbongo te oyuti na baposhe na bango? Kwa nini abakumpatia franga sasa zilitoka mu mifuko yao? Est-ce que bazanga ki mbongo na poshe na bango? Je balikosa franga mu mifuko yao? Est-ce que bazanga mbongo na bakonte na bango? Je balikosa pesa mu account zao? Pourquoi balukaki mbongo na source mususu te? Kwa nini balitafutia pesa mu njia nyingine? Pourquoi balukaki yango na source mususu te? Kwa
bazokendaka kozwa mbongo na temple ya satana, bazozwa ngo na temple ya Baal, elingi koloba na maison occulte. Mbongo oyo bapesa Baal comme mbeka, elingi koloba mbongo eza chargé na puissance occulte. Mbongo ezonuka kindoki, ezolumba kindoki, chargé na puissance maléfique. L'argent maléfique existe. Bazui mbongo na loge, bazui mbongo na hotel ya Baal, bazui mbongo na maison mystique. Teba ye nango bapesi yango noko na bango. Mbongo nyonso mystique, mbongo maléfique, objectif nango c'est pour détruire, c'est pour tuer, eza pona quand même malade, perte, pour faire tomber en faillite. Bien aimé, pourquoi? Parce que mbongo nyonso oye uti na loge, oye uti na mulili, et yaka na mission précise. Bake bazui mbongo na temple ya Baal, bazoki yango na poche na bango te, ekozala mbongo bapesaki yo, eza mbongo babinelaki yango. Bien-aimé dans le Seigneur, yango dans toutes choses, il faut rendre grâce à Dieu. Même si oteki, même si bapesi yo, yo mokondo otekaki, bakotindela yo kilia occultiste, aya kopiéger yo na mbongo wana. Yango mbongo nyonso kosimbaka, sambela bapesa yo, oswa yango na nzela ya bien. Commencez à rendre grâce à Dieu. Yebisa nzambe na kumisi yo, na pamboli yo, je te rends grâce pour pesi nga mbongo yo. Je sana sanctifie yango par la prière, parce que Dieu soit sanctifié na nzela ya lusambo. Bazui mbongo na temple ya Baal, te bazui yango bapesi yango mwana oyo, mbongo ya mabe, argent maléfique. Etango bapesi ye mbongo nake kosala nini? Eke koboma bandeko na ye nyonso, mbongo nake kofinanse bacriminel pour tuer ses frères, pour ye moko arenye. Yaya mutu moko akokabela bino mbongo eza mpona koboma destine na bino, eye moko atikala chef. Je prophétise aja ya diable nyonso oyo satana atie na nzela na yo, amemelaka yo mbongo ya kobloke yo, dans 48 heures azala expose na nzela ya révélation. Nzambe nanga apimisa ye libanda, ebongo nyonso simba ya mabe ya kindoki epela moto na kombo na Yesu, epuissance nyonso ya mbongo wana oyo memela yo bakomba, régression, faillite, perte, epela moto na kombo na Yesu, epela moto na kombo na Yesu. Argent maléfique existe, partenaire na yoyo oyebi ete, c'est un grand occultiste, alalaka ba cimetière, asalaka ba incantation butu nyonso, oui ayaka kosombela yo biloko, aza kilia na yo, mbongo azaka nango eutaka wapi, eutaka wapi, mame na mokili balikaka bayeba source, provenance ya richesse ya mutu euti wapi, euti na activité nini. Mais dans le monde spirituel ozolinga koyeba te, il y a des hommes spirituels, les sorciers, les occultistes, bato basala ba pacte, basala ba alliance
na esprit ya mamo na pepo ya pesa bafukamela ye bakampigia magoti pour que bazala bariche. ili bawe matajiri. Mais yo Lakini wewe ofukamela satana te haunapigia shetani parce magoti. que satana ze ekelamu Ana shetani ni le kiumbe. Dieu on azoteya yo Mungu alikuwa kuumba. yaya apambolaka Neno anabarikia. atombolaka Anainuaka. esoki eza na baoccultiste Na kama kwa wasu. oyo baza na mbongo Amoko na eza pesa. mpe na bana nzambe Pia kuna oyo wana- nzambe apambolaka bango Ambao Mungu anawabariki. nzambe oyo apambola abrahamu Mungu aliyebariki akekopambola yo mpe Aenda kukubariki pia. bien aimé dans le Seigneur Penda katika eloko Bwana. mosusu nakoyebisa yo Kitu kingine nakwambia. dans la vie Mumaisha. bazwaka mbongo n'importe qui te Abakamata franga kila mtu. eza na bato bazobaluka Kuko batoko anazunguruka. na konegocie yo Na kukubembeleza. bapesa yo crédit Bakupendeni. bazwaka mbongo ya mutu nyonso te Abakamata franga kila mtu. okozwa yango Unaweza ikamata. yaya ntango ozwi yango Pendo unapoikamata. dans le monde des esprits Katika ulimwengu wa roho. azwi chance na yo Anakamata azwi basi. étoile na yo ya commerce Anakamata nyota. mais azolanda travail na yo pourquoi Anataka tumike na parce que il a vu ton étoile Ana aliona nyota. mais nazosambela Lakini kwa à ma naomba. qualité de l'homme de Dieu Kama mtumishi wa Mungu. mbongo nyonso ya mabe Pesa zote zichache. oyo ekoya na maboko na yo Zisiangukie kwa mikono yako. influence Ushawishi. mission Lengo. oyo batinde nango mbongo wana Yalitumana hizo pesa. ekoreusir te na kombo na yesu Haitafaulu kwa jina la Yesu. ekoreusir te na kombo na yesu Haitaweza kwa jina la Yesu. azwi mbongo wana Akakamata ile franga. afute nango bacriminel Akalipa nao wauaji. baboma bandeko na ye nyonso Akaua bandugu yake. pour que ye moko arenye Kusudi yeye peke atawala. mais esimba te Lakini haikukamata. na suka Kumwisho asukela mpe akakufa mbaya. nzambe apambola yo place ozolanda ngai Mungu akubariki kwa kuwa nani. ere na ngai esili Saa yangu inaisha. nalingi nasambelela yo Nataka nikuombe. bien aimé dans le Seigneur Pendo katika parmi les pièges miongoni mwa de mitego tes ennemis ya maadui zako. tes ennemis bakopiége na nzela ya mbongo Adui zako wanaweza kutega kwa njia ya parce pesa. que bayebi yo olingaka mbongo Ana wanajua unapenda franga. bayebi soki bayeli yo na nzela ya masanga bakozwa yo te Anajua wakikugia kwa njia ya pombe hawatakupata. me na nzela ya mbongo bakozwa Kwa yo njia ya franga watakupata. e bayebi oza pasteur Na wanajua uko oza mchungaji, chrétien uko Mkristo. na nzela ya mbongo Kwa njia ya pesa. okokangama Unaweza bien bana. aimé tirez attention Pendo fanya angalisho. tirez attention Fanya angalisho. comme piste ya solution Kama njia ya mbongo suluhisho. nyonso ekokoyaka na maboko na yo Pesa zote tangukiaka kumikono yako. koutilize yango te sala priere Usitumikishe bila kuziombea. ata bafuti yo Hata wanakulipa deni. ata bapesi yo Hata wanakupatia. ata bafuti yo mbongo Hata wanakulipa franga. oteki eloko na yo Unahusisha me kitu. ntango osimbi yango Lakini wakati unazidisha eloko ya liboso kitu cha kwanza. rend grâce à Dieu Omba Mungu kwanza. sambela Omba. ata na banke Hata mubenki. ata na balabala Hata barabara. ata na marché Hata kusoko. yebisa jésus Ambia Yesu. seigneur jésus Bwana Yesu. je te rends grâce Nakushukuru. mpo na mbongo opesi Kwa ngai pesa umenipa. bien aimé Pendo. nyonso eza sanctifié Yote imetakaswa. par la prière Kwa njia ya maombi. ya baoyo bayebi nzambe Ya wale ambao wanamjua Mungu. ya liboso Cha sambela kwanza omba. ya mibale Cha pili il faut oyeba korespecte inafaa ujue kuheshimia le principe ya nzambe na makambo esengi mbongo kanuni za Mungu kwa yale ambayo ezala inaelekeza. moke ezala mingi Iwe kidogo ya mingi. après korendre grâce Kisha kushukuru. ozobimisa un dixième ya nzambe Unatosha moja ya kumi ya Mungu. action de grâce ya nzambe Neno la shukrani parce que oyebi te wapi euti Hata ujue zinatoka wapi. oyebi te mbongo euti ndenge nini Haujui si pesa zinatokea wapi. oyebi te origine nango Haujue kwa zinatokea. avo banda kodepanse Mbele waza kuzitumikisha. okoya komibloke pamba Unatokea kujifunga bure. okoya komibloke yaya Unatokea kujifunga mbele. mbongo ya mabe existe Pesa zibaya siko. je me souviens un jour Nakumbuka siku moja. ça fait déjà au moins 8 ans Kumepita kama miaka 8. tozalaki na priere na pokwa Tulikuwa mu maombi ya jioni. ezalaki na séminaire moko naza koteya Na kulikuwa semina moja ilikuwa na ubiri. sur la malédiction volontaire et involontaire Kuhusu laana ya utashi na isiyokuwa ya utashi. maintenant vers 19h Sasa karibu saa moja usiku. toza en pleine prière Tuko katika maombi. sere moko aza koleka Na dada mmoja alikuwa anapita. azalaka voisin na biso na église Alikuwa jirani yetu wa kanisa. chaque jour aza koleka wana Na kila siku alikuwa anapita aza pale. komiinteresse na église te Hakukuwa na ushika na vya azalaki kanisa. fie moko ya mobulu Alikuwa dada mmoja fujo fujo. mais ce jour là Lakini ile siku azalaki na camarade na ye alikuwa na rafiki yake. auti na ville Anatoka mjini. bapapa oyo bamirespectaka te Baba vya bajeshimi yake. aye komona ye Akimuona etango basilisi masumu sasa alimaliza zambi yao. azoakompanye ye Anamsindikisha. po papa oyo atika mutuka musika Anole baba aliacha gari kwa mbali. ezalaka bastratégie ya babandi Inakuwa kama mbinu ya majambazi. soko moni mutu atiki mutuka musika Kiona mtu anaacha gari kule mbali. azokenda makolo Aenda lwa miguu. eza mpona kobungisa Ni trace kwa ajili ya kupoteza alama. bayeba te
wapi akotelaki. Asijua aliingilia wapi. Pona maintenant babandi ko accompagner ye. Ule baba bakaza msindikizi. Ama atamutuka. Apande gari. Batiki ye. Akamwacha. Etango azozonga. Wakati anarudia. Ayoki priere toki. Kasikia maombi na tokota. Olo. Baba. Moto epela. Moto iwake. Zero ya koti wan. Udada kaingia pa. Yepe ya chauffer. Bepi akawasha Parce moto. que ton chauffeur kamakasi. Ana tunawasha moto sana. Et pas bandi chauffage. Bepi akaanza washa Et moto. après kilte. Na kisha ibada. Ezalaki ba 19h40. Ilikuwa saa 2:10. Et tozalaki en pleine construction ya temple. Na tulikuwa tuko tunajenga kanisa. Na lobi boy. Nikasema hivi. Lelo tozosomba sima. Leo tutauza sakafu. Et nazosenga na bana ensemble. Na inaomba watoto wa Mungu. Oyo aza na $100 ya sima. Mwenye kwa na $100. Ama atakosomba 10. Apande auze saki 10. Sere wana mpala moko atelemi. Ule dada pale akasimama. Ayebi te nini etelemisa ye. Ajua nini limusimamisha. Aye na share. Akakia kwa masababu. Apesi $100. Akapana $100. Bamsu bapesi pesi. Pengine bakatoa. Kilte sili. Ibada Batu kaisha. bapanzani. Watu wakasambala. D'habitude. Kwa kawaida. Après culte. Kisha ibada. Navandaka nazoyamba bato tozosolo. Aikalaka niko napokea watu tuko tunaongea. Ezalaki na papa na biso moko église. Kulikuwa baba yetu mwa kanisa. Azalaki chargé na kofuta sima. Yeye alikuwa anahusika kulipa Na sakafu. bengi ye. Nikamuita. Il a fallu afuta sima wana. Ilibidi alipe ile cement. Na pesi ye mbongo wana. Nikamupa ile pesa. No bike no futa sima. Ambia wende lipa sima. Papa na akei. Ule baba kaenda. Après 30 minutes et 40. Kisha dakika 3:40. Et comme déjà vers 20 heures. Ilishakuwa karibu saa 2 za Na usiku. moni sero na abimeli. Kono ule dada Na akatokea. papa moko ya libumu. Na baba mwa atumbuka wapi. Akotaka église te. Aiyeke mkanisa. Pupu bayene église. Paka mkanisa. Na moni sere azaya kosilika. Kona dada anafunga sura. Mais na remarque ye. Lakini kamtambua. Na yebi ye. Namjua. Parce que na mona ka yeko kaba. Ana niliona na kiato. Na kanisi Kakumbuka. ayeko bakisa mususu. Kawaziana kia ongeza ingine. Orke likambo ekoi. Kumbe shinde imefika. Na moni papa na ya kosilika yaya. Ule baba anafunga sura mpendo. Balobi tolongi to mona pasteur. Sasa tunataka tuone mchungaji. Protocole ambemi bango place na zalaki. Protokole kabeba kwenye nilikuwa. Bafandi bazoloba te. Bakaikala baseme. Mwasi alobi loba kesi. Bibi akasema useme basi. Parce que yo odeside koya kosambwisa ngai. Maana umeamua kuya kunisana. Eyeba ntango tobimi awa. Na ujua wakati unatoka. Nga na yo esili. Nenda wewe binaishi. Parce que naza mwonse na yo te. Maana siko bibi yako. Okosambwisa nga boye te. Hawezi nisana ulishe. Loba pasteur aza wana. Sema mchungaji ko pale. Mwambali ya bandi. Bwana Mwambali alobi oyo aza mwonse na ngai. Sema huni bibi Alobi yako. tena aza mwonse na yo te. Hapana siko bibi yake. Naza kamarade na ye. Niko rafiki Alobi yake. papa nini? Sema baba nini? Alobi te. Sema hapana. Ayewa akabisa $100. Anakuya pale toa $100. Eza mbongo na ngai na ye ko récupérer. Ni franga yangu na kiasi kamata. Oh. Nobi église tosanzaka te. Nikasema mkanisa tutapikaje? Oyo kosanzisa biso offrande. Unakia kututapika sasa. Akabelaki nzambe. Alitolea njoo. Alobi te. Sema hapana. Mbongo na ngai ebima. Franga zangu sitoka. Ambo. Natali sere. Kaangalia Nobi dada. sere ezalaki ndenge nini. Sema dada vilikuwa. Sere alobi papa. Dada akasema baba. Yanga na ye si. Mie naye vinaishi. Naza chrétien te. Siko Mkristo. Naza nanga païenne. Niko wangu mpagani. Nafanda kawa pembeni na bino. Naikalaka hapa pembeni. Nakota na église ote. Shaingia kama kanisa. Mais lelo nayoki kaka nakota. Lakini leo nilijisikia tu niingie. Etango nayoki ozoloba. Na wakati nisikia Mpona kotongela nzambe. Nde natelemi napesi mbongo. nikatoa Mbongo ye apesaki ngai. franga seyali nipi. Me namoni azongi mpango na mutuka. Lakini kwa kabia mbio na gari. Oh bongo na pesi eza. Franga zangu sikwa. Pesa ngango tomona ngo. Nipi aso tusiona. Na gérer ye ndenge nyonso. Nikamshere na E na suka na bise na pesa ki na église. mwisho nikamia nilisitoa kanisa. Atomboki. Akatomboka. Alobi mpongo na ngai. Kasema franga Ozokenda kozongisa ngo. utaenda sirudishi. Mbongo na ngai kokote église te. Franga zangu asingisho ingia Nde mkanisa. toyenda ye. So tukakia na. Papa pesa ye mbongo na ye. Baba mupe franga ya. Nga na koluka mbongo na ndenge mususu. Mimi nitatafuta franga Na ye mche. kokabela nzambe. Nikietolea Mungu. Nazwi na poche. Kakusa kumfuko. Nzambe asungaki nazalaki na $100. Mungu alikuwa amesaidia nilikuwa na $100. Napesi ye yango. Alobi te. Hapana. Eza oyo te. Haiko hii. Mbongo kako. Ile noti yangu ile. Namoni sere atomboki. Bwana dada akatomboka. Sere abi okomoluka makamu mususu. Dada so nastafuta. Oyo eza $100 te. Hii haiko dola. Alobi bio na pesa kiyo. Aseme ile noti nilikupa. Na comprendre maintenant. Nikaelewa sasa. Na yebisi ye papa. Kaambia baba. Mbongo atikaki. Franga si aliacha. Tozi tofuti sima. Tulishalipa nazo sima. Mais $100 mususu. $100 hii. Zwa yango. Kamata hayo. Ezaki ya note moko. Ilikuwa noti Oyo pesa note moko. Nani noti Alobi moja? na boyo. Sasa mimi nakatala hii. Nalingi kaka $100 wana.
Et c'est pas parce que kokufa. Parce que mbongo wana eza lisusu te. Et na comprendre makambo nini oza na kati. Et soko komi repentir te. Yaya liwe komema yo. Namoni papa bandolela. Ayebisi sero wana abima. Abandi ko confesser. Que pasteur. Bongo nanga ko kote église te. Pourquoi? A expliquer ngai. Aza catégorie ya batu. O ba pesa na kabariba. Azo pesa yo mbongo. O tela ye intérêt. Soko zangi mbongo ye. Yaza kana musala mususte. Et tango expliquer ngai. Na situki. Ayebisi ngai. Milimo. Oyo na salelaka. Deto mbokeli ngai. Elobi mbongo. Ekoti place ya mabe. Soko récupérer yango te. Yo ozokufa. Nayebisi yo kokufa te. Repends-toi. Nzambe azoluka yo. Mbongo nanga oyo ozongisa. Yeye azongisi yango. Alobi nazana personne yango te. Bien dans le Seigneur. Argent maléfique existe. Yo mona te ba personne mbongo bloqué nyos. Depuis ba personne mbongo wana liana ndako. Depuis ba personne mbongo wana sipsa na musala na yo. Mbongo ya $1000. Nyongo. Ya $1000. Lelo ekoma 20,000. Obundaka kosilisa ngo ozoko te. Argent maléfique existe yaya. Lelo tozo sambela. Bongo nyoso ya busoto. Oyo simba. E bloka avancement na yo. Monte na yo. Perse na yo. Epela moto. Epela moto. Epela moto. Ozo sambela. Epela moto. Na kombo na yes. Na kombo na yes. Na kombo na yes. Ozo sambela. Au nom de Jésus, bien-aimé, argent maléfique existe. Okomona mutu moko. Yaya, ya kosombela yo masanga. Mais jamais kopesa mbongo boy. Boy akopesa yo te. Mais masanga akosombela yo. Eza na batu mususu. Osomona alandaka kaka bana mike. Bana mike o baza age na ete. Et asopesa bango mbongo epele. Epele, ce sont des occultistes. Mbongo wana, eza argent maléfique. Tango apesi yo, c'est pour voler ton étoile. C'est pour t'exploiter spirituellement. Ozo sa la prière. Bienfaiteur nyonso ya mulili. Oya salaki na mission ya kindoki. Pour assombrir ton étoile. Pour bloquer tes activités. Lelo, moto etumba ye. Etumba misala na ye. Etumba misala na ye. Le feu de Dieu. Le feu de Dieu. Mon Dieu, mon roi. Sikafunga biashara, sikafunga kupenya. Au nom de Jésus, partenaire nyonso, associé nyonso, agent maléfique nyonso, oyo batinda ye, pour que aya ko ensorceler yo, na nzela ya bie ya mbongo, lelo, tozo pelisa moto, mbongo nyonso ya magie, ya occultisme, oye uti na baloge, oye kwaya na maboko na yo, ekota na ndaku na yo, osalela yango dépense, sans prier, sans respecter les principes de Dieu. Epela la moto, epela la moto, epela la moto, le feu de Dieu, le feu de Dieu, mon Dieu, mon roi. Au nom de Jésus.
Bien-aimé, prière est continuée. Pendo maombi inaendelea. Nzambe pambola yo place nyonso ozolanda Mungu ngai. akubariki fasi yote kwa nifata. Toza na television. Tuko kwenye TV. Na biso eza muke. Sasa tu ni sido. Na butu. Busiku. C'est ça la prière. Hiyo ndio maombi. Toza na même sujet ya prière. Tuko na ile kini ya maombi. Ozolamuka na tongo. Utalamuka asubuhi. Même sujet ya prière. Ile ombi moja. Mais sans kobosana. Lakini bila kusahau. Mbongo nyonso kokweka na maboko na yo. Frango tetanguka kumikono. Eza la salaire. Iwe mshahara. Eza la bénéfice. Iwe faida. Eza la marché au sali. Iwe soko lifanya. Banda kosambela. Anza kwanza kuomba. Prie. Omba. Rends grâce à Dieu. Shukuru Mungu. Sanctifie yango. Zitakase. Parce que oyebite na maboko yebimeli. Maana uchezi inatokea mikono. Oyebite source ya mbongo wana. Haujui kwesi inatokea. Eloko wa mibale. Kitu cha pili. Bami asosiaka na mtu par sentiment. Hawashirikianake na mtu kwa kuchisikia. Il faut par révélation. Inafaa kwa ufunuo. Il faut toujours prier. Mara yote inafaa kuomba. Prier. Omba. Prier. Omba. Prier. Omba. Bien aimé Sambela. Pendo omba. À cause de la bienfaiteur. Anaweza kuwa mtu À cause de la partenaire. Anaweza kuwa Yaya Sambela. Pendo omba. Et soki molimo eboyi. Kama roho inakataa. Ko utiliser yango te. Usisitumikishe. Soki molimo eboyi. Roho ikikataa. Bongo mususu utiliser yango. Franga zingine Et ukisitumikishe. bloquer yo. Zinakufunga. Et bloquer ministère na yo. Zinafunga huduma Et yako. bloquer église na yo. Zinafunga kanisa Et yako. so dépendre Inalingana na dimension spirituelle na yo. na ngazi yako ya kiroho. Zambe na lola pambola yo. Mungu wa mbinguni akubariki. Tokomona na lobby. Tuonana kesho. Na pourquoi? Jioni. Même chaîne. Kwa chano limoja. Même heure. Kwa saa hii. Bolingo na Zambe. Upendo wa Mungu. Ezala likolo.